Marie Jeanne bolole, mobali na ye Tridon akomata. Tridon wapi? Tridon Mobutu. Tridon asala théâtre? Bruno. Yango bakombo ozotenge beke bo nde Tridon ya théâtre pamba po Bruno, po Tridon aza mwasi peka ya komi. Ah, yakola te, toka démission. Tridon Mobutu. Tridon aza na mwasi ne ya théâtre. Tridon. Zela. Tridon. Tala. Nalingi kotonga te, etali ngai te, ebakata yeba lelo ke. Zelanga na telema yaya. Ebakata bacouleur, omoni mama oyo, mokolo oyo nazototanga komona. Marie Jeanne. Marie Jeanne bolole abeta yo bolo ngonga, etali ngai te. Yogola. Etali ngai te, etali ngai te. Marie Jeanne bolole, yo omoni Tridon, nakobimisa matière nyonso ntina okende bolalaka. Tridon na se mwa. Natiele na se ya senga bo te, nalobi nde kaka lokwa mwasi na ye aopinga Theresia na simba. Ese abima na Marie Jeanne? Abimaka na ye. Bato bomoni mwasi ote. Babimaka na ye nini yango nayesa bino bopinga boyokoko na se, omoni nalinga naloba makambo te, tikanga. Abanda mpo bima na Bellevue. Modele oyo bamela ye mabe. Mucho abi échauffé na okesu te kaka mpona 50 na oke te ya suka bamelaki ye jour asalaki émission, abi patron nanga moto atindi nga, apengaka ya 10 minutes mpona azonga mbango, azali na chambre haute. Bellevue balinga mela mabe mingi. Wana mpo tuna Bellevue, mpo ye alembi kodévierger yango, yango te libela grâce te moye mwa monene. Okobenda ntongo midi poko motu mpena auti oyiba maye, Nzambe limbisa ngai, nayibi me batela ngai, nalala nakufa te, nalamuka. Nzambe mawa ayambi yo lisusu. Sila Nzambe finga na oye, mais soki oye koluka ye, ayambo na boboto. Eza te lokola Bellevue, bobebana me aotinda moto benga ye osenganga pardon na opia 20 $. Yo alisoko ayo Bellevue, yango mo naogangela Leya po abengaki Therese asenga pardon. Therese abi na kosenga pardon te, aleki na ngai na eza mabe oyo nasali ye te. Mais et puis asololaka na Therese ya bien, Leya Daya. Soki azalaki na besoin ya réconciliation ye na Sila, pourquoi pas asalaki yango à partir ya Kini? Hypocrite, hypocrite. Babanga Bellevue ya 20 $ ozwa te. Akomelo mabele te. Ah, bongo Leya mokolo Bellevue mabele. Ah, yagola yo olekaka mpe ya moko Leya mokolo boye. Mikolo ku koleka Leya, bamela bango mabe. Serge na Leya na ye mokolo. Serge wapi? Serge oyo, Serge. Papa Serge. Pasteur papa. Oh, babwakeli mbasu, ana mbasu sikoyo. Ye akozwa kaka bambasu. Mpo na nini? Aza mabe. Bino tobwakelaki babakuka. Bamakambo naye kota akenda kolinga kuna nde bazongisaki retour ya extraditeur. Omeye abalaki. Abala nani? Mwasi na ndako. Mariage eleka yo. Kana Kini omona yango te, Bellevue apesi enveloppe ya 500 $. Ah bon? La patrona. La? La patrona. Mwa mosala via bo bandola akangi miso, ferme les yeux. Wana ayoki. Solo bebe aza mwasi aboma mwinda. Akembakemba. Il n'est pas tendre. Nde ezaki mwa mike, tomoni neti na bosolo alongoli robe, ata bosali te, mobali amoni tatu mwa libele, amoni tatu mwa kote kuna, atali kuna na se kuna, yango ya. Aza. Bebe aza boma mwinda. Ye ata ntango amelaka mosopi mabe, mwinda te. Yo ya na mosopi akoti na. E mosopi ye moko atubela. Epa na o ye bato oyo baya kotubula epana, bayebaka te nani oza. Bofort oyo mosopi aliaka spaghetti na makayabu na banda na tournage ya Jérémie. Ok, abandi otubela e mosopi aza marié te? Amarié te, ya tofanda. Ata ya tovanda yango, aza mwa bana na ye na mobali. Yo kotika pa bino, ya yaka tofanda na kitoko nyonso oza yango. Te, nga siko na ye tokokani nde te, omoni te. Oleki na kitoko. Sika obebi kuna aleki ye. Aza mwasi oyo ayebi ke na suki naza désespéré, nakende nanga, yaka tofanda. Merci beaucoup. Yo osekaka pakal. Eloko ndenge boma loba hotel pakal eza te. Na préféré umi loba lale na pakal ke na hotel oyo balala ye Bellevue na Kimpesi. Ah, bebe ezalaki ya VIP. VIP, VIP, mais baolalo basimbisi yo boye. Ye balingaka position yango. Eh, ya moda abetaki ye. Ya gola Ya moda atimbisaki ye mesa te, ya moda atikali touche par terre. Sa makambo. Mpona nakoma kombo na ofele te. Mpona koma lesimba na se epai. Sa makambo. Aekitisa mabolongo. Akitisi. Baby na nsima awa ya baninga ezala pembe. Yo fifi mwindu bondeni. Ah, mais aza chocolat. Bordeaux. Bana mibali na bango oyo nga ayebi. Na SB lesbienne aza te. Na SB, je parle de SB. Il y a le marié, les mamans pasteurs, na vie normale. Les mariés, ba maman pasteur, bato des responsables. Omoni na SB tout lesbienne aza te. C'est pas mpona awa bakoka. Lesbienne aza te. So nga nanga siko na famille libota natangelo bakombo. Baza ya liboso. Lea. Ya mibale. Bijou la reine. Lea aza yo mo ofingi Lea mwasi mobaya baya mikie. Ya ba. Otunanga bakombo tika nga na pe yo bakombo. Bijou la reine ya misatu. Bellevue ye moko. Quatrième. Mutshopi. Cinquième. Linda. Sixième. Noko. Otangi Linda te? Kana tangi. Te Linda afeme libota te, Linda aza baku. Te, oyo awuti olongwa. Liza. Liza. Mirma. Demer. Milo. Ah. Ma Milo mokolo bongo bato kangi kuna mobala bato na hotel. Trafic d'influence lele. Bibala date. Ma Milo bato kangi na mobala bato na hotel. Yagola, Ma Milo. Akomi zo baotaka oh. Bakangi na hotel na fakal. Oh. Fakal. Yaya, fakal. Hotel le plus moins cher. Fakal, 10 dollars. Fakal. Babi commissionnaire babo seka. Bolo Coco officiel, bienvenue sur notre chaîne, bienvenue à tous mes abonnés. Hein. Dorcas Bolo Coco, je vous salue. Abonnez-vous massivement et partagez cette vidéo, likez, commentez. Hein. C'est Dorcas Bolo Coco, Gauloise et Abakouk. Nalingaka bino ya trop. Merci mingi na bapartenaire na ngai baoyo bazocontinue mpe kopesanga baremarque, basuggestion. En tout cas merci na bino, merci na bapartenaire na ngai nyonso oyo basoutenaka ngai. Namoni bongo lebombuta mifunuku ya Europe, mama Zozo na Inde ya biso moko aza robe moko ma Zozo na Inde. Un grand merci encore à Elimbizi hymne national. Merci encore une fois de plus à Sam Coucou, les nécessaires à Motema Coucou. Hervé Mikaï, l'homme à battre, l'ingénieur. Merci à toi et merci encore une fois de plus à Champion Adol. 1 million de fois depuis La Rochelle. Merci à Gaël Neftali. Merci à mon frère Sai qui est devant moi. Et merci à Batoutou Obalingara biso. Et merci à Gothic Golf. En tout cas, merci. Et toujours continuer. Zone de turbulence. Ah, wane makambo ebandi. Zone de turbulence. Bobongama na ndako lelo lelo libeba e parce que tolingi tobanda misa lelo. Toza na combien de chapitres? Toza na deux chapitres kaka, mibale, ebele te. Zone de turbulence, toke nango. Romeo Mutiani, cameraman VIP, soki oza nanga d'accord, ofungoli caméra. Zone de turbulence, moto akima te. Liliane Yagola ere ozotalaka Yagola, kendaka kotala Choc. Eza te kotali Yagola kaka, Choc ozotala te. Te, talaka Choc, talaka mpe Yagola na ndenge mabe te. Tookende yango bongo. Bon séjour asila bisalu mama tour du monde mangela na biso ya yo yango tolingako trop. Liliane Yagola, bonjour. Tomona lipeka, ngai namona lipeka yango te. Soki nazokoka bato bazoba lipeka pembe yango, nabaki lelo so nayeli avant tobanda émission. Eloko ya liboso fona mona nao lipeka so ezala mpenza pembe. Eleki ya nani ana eyindi? Ah, bana raison, lipeka modele. Ah, lipeka pembe boye te na ndenge mabe te. Bato omoni bozo parce que nga nazo comprendre te. Yago ya lipeka pembe ngo ndenge nini? Romeo, tala nanu. Eh, mais Yago oza mwasi ya pembe, yo so atshoko te, epesa mpe solo te. Napakolaka mafuta mbila, na tie citron. Nasakolaka na savon tomate. To savon carotte. Au mélange de multi fruits. Ok. Bonjour ya Gola, kasi tobanda émission bonjour. Tobandaki déjà. Kasi napesa bonjour te. Mama Zozo na Inde. Ya biso moko. Na Inde ya nga moko Mama Zozo de moi. Naozela ba lunettes likolo Kongo moya makasi Mama Zozo. Mbongo te kaka ba lunettes Mama Zozo na Inde. Ah, elle qu'on appelle Sila Bisalu Nzambe, le Messie ya bato ya théâtre, moto aleki na bisika oyo auta na idéologie ya théâtre. Nzambe alola amona yo, abomba yo mama. Bapele nyonso tu ya banguna, surtout ya Leya, kozwa yango te, mpo awa asengaki mama Thérèse ake kosenga Belleville. Tokokoma malembe to nabi lelo tobanda na douceur. Ah bon, c'est non, pesa mbote. Pesaka mbote, bambote. À tous les abonnés de Bolokoko, merci beaucoup pour vos commentaires. Merci wana. En tout cas bino Belleville mo moto azokomaka na bafaux compte na se. Ye mo Belleville moto akokoma te, mpo babazaka bacompte ebele. Atalaka Belleville nakobomwa na tension, kosala arrêt cardiaque, kotalaka te. Ebika ye akoka choc te. Akoka nini? Akoka choc te. Kote oyo théâtre choc, toza wana, totelemi na choc, tokomi na cinquième épisode na biso. Tozala emata, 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 emata. Motu nyonso aza na choc, kende mbangu kuna, tala kuna, éducation eza kuna, ocomprendre mpo na nini ozwi choc na mpo na nini fozwa choc te. Toza kuna. Merci beaucoup Liliane Yagola. Te, makambo eza te, makambo eza yaya. Ozobanga, okomobanga yo elombe te. Nayo tokomobanga Bellevue mpo mpe ati tokomi na baturbulence, tokomi na mambo ebele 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 ebele. Merci beaucoup na batutu bakuko bagolwa. Mambo ebandi, vanda esika ovandi. Nga nazanga na baquestion, ye nde aza na baréponse. Le propos tenu, ça n'engage que moi. Très bien, nalingaki yaka aloba bongo. Les tontons de Zabakouk en face de moi, le beau gars. D'abord Yagola, boni santé? Parce que tika nono opesa tonton Mbote te. Ah, tonton Sai. Tonton Sai de Zabakouk, je te salue en direct. Ceinture à suka. Moi-même, je suis ceinture à suka ya Babakouk na bibino bwana baboga. Bazwi wapi? Bwana bato. Mibali ya mwindu bazwi wapi? Bwana mibali ya mwindu. Bazwi wapi yaya? Bango ya mibali ya mwindu ya mabanzi bambebo etela lokola. Batinda bango batia mibali whisky, babeta bango maboda kovo d'or pe ofele na basi ya paka dima baleki yo na valeur. On commence d'abord ici. Yago, la 48 heures c'est déjà passé. Jusque là tomoni no moto aleki na télévision te, ni Bijou la reine, ni Kovo d'or. Bakoya te, bana makambo te. Yango nga mona yebi bango nabaki 48 heures nazwi porte conseil mosusu bakoya, mais lokola na bango baye te, makambo ebimaka to na soit. Mais likambo yango oyo olinga kobimisa, okei, Bijou la reine na Kovo basala likambo yango eza nini? Etaleka bato lelo bayeba. Bijou la reine azali na complicité ya oketie eloko na kati ya ndako ya basila ya matanga. Mpo na nini? Mpo basala sila nini? Bango nde balinga bayeba oyo balinga basala te, mais batiaki quand même baboka ya bamungwa te. Bakota ye, bafongola ye banzungu, bakota ye na cuisine, bandako fermé, mais ezali polele. Yango babenganaki Dati. Balingaki Dati azala te parce que Dati était contre ça. Andolinga buzoba na tata na ye esila te. Yango mwa mwasi oyo akemba Bellevue abanda oyebisi oye kosala nini awa? Na matanga. Lakelama mabe yo mwana oyo esimbi etike oyo Nzambe ayebi. Lelo Bijou la reine aza te, alala na salon leki. Basotaka ye. Na mongo na Matete. Bana Matete, napesi bino mbote. Naoka a pasi mpe Bellevue atake ngai na butu. Afinako kingo. Ameka te na ofine mabe. Afinako, ayaki te na butu, afina kingo. Ah pena. Babakelo mbasu te boye ya gorge. Ngai mbasu mille et une fois, retour à l'expéditeur. Na bakokolo ya babellevue bakufa, oyebika nsonda. Po fo babetuka ya a, parce que oloba trop nsonda. Ya baluba. Oyebika nsonda. Toyokaka kaka, nga amoni yango te. Epanzaka na batole ata moi eza. Botie epanzaka ndako ya Bellevue. Parce que ozoloba mingi, yango moni balingi babetaka awa. Nalala nde bien te, so nde nayebika pesi. So meyebika pesila. Nalalaki kote moko mingi. Liliane ya Gola, boyo ozoloba oyo okotisi ma bafamille ya bato, déstabilise bafamille ya bato, odéstabilise bafoyer ya bato. Na déstabilise nini? Bafamille ya bato, bafoyer ya bato. Bafoyer na aza foyer. Ya Mode azalaka dala na foyer na ye. Obona kosi. Bobo Manoka kuna toyebi kasi pa mwasi na ye. Eh, esali eloko te, eza le passé ya moto. Mais basi na bango bazo peut-être basololaka ti lelo. Eh, bazomona makambo oyo ozoloba. Moto bakoloba bakata. Te moto azalaka ti lelo na Bellevue bazalaka na contact. Nani? Bobo Manoka. Eh, te. Je t'aime beaucoup Bobo Manoka. Andola ya Bellevue okanga miso. Eh! Andola ya Bellevue aza nini? Akanga miso. Mwa Bobo. Bobo. Eh. Loko ezali kaka ke Bellevue apesi mpo Bellevue afuta mbongo akolala ye so oza mwa mobali afuti yo mbongo. Toyebi. Oyebi? Nayebi. Yo okekasho. Bobo andola akangi miso. Ferme les yeux. Wana ayoki Fais la lame. solo. Bellevue aza mwasi aboma mwinda. Ok. Akemba kemba, il n'est pas tendre. Nde ezaki mwa mike tomoni neti na bosolo alongoli robe ata bosali te mobali amoni tatu mwa libele amoni tatu mwa kote kuna atali kuna na se kuna eh, yango ya Aza. Bellevue aza boma mwinda. Ok. Ye ata ntango amelaka mosopi mabe mwinda ete. Yo ya. Na mochopo akoti na e kati. Mosopi ye moko atubela. Epa na yo. Ye bato oyo baya kotubula epa na bayebaka te nani oza. Boforo. Eh. Boforo. Mosopi aliaka spaghetti na makayabu na banda na tournage ya Jérémie. Ok. Abandi otubela. E mochopo aza marié te. Amarié te, ya tofanda. Ate ya tovanda yango aza mwa bana na ye na mobali. Yo kotika pa bino ya yaka tofanda na kitoko nyonso oza yango. Te, nga siko na ye tokokani nde te, omoni te. Oleki na kitoko. Sika o Bellevue kuna aleki ye. Aza mwasi oyo ayebi ke na suki naza désespéré. Nakende na nga yaka tofanda. Abanda mpo bima na Bellevue. Modèle oyo bamela ye mabe. Eh, Muchopi abi échauffé na oke su te kaka mpona 50 na oke te ya suka bamelaki ye jour asalaki émission abi patron nanga moto atindi nga apengaka ya 10 minutes mpona azonga mbango azali na chambre haute. Bellevue balinga mela mabe mingi. Wana mpo tuna Bellevue mpo ye alembi kodévierger yango yango te libela ya grâce te moye mwa monene. Ok. Okobenda ntongo midi poko. Merci beaucoup Yagola. Parlons un peu de Léa Ndaya depuis Bruxelles kuna oyo balobi tomoni ba voice ezo circuler azosenga na Hans Luzolo asala réconciliation ye na akosala yango Sila. Te ayo asala yango na Kinshasa. Sila na poto ake kopema. Ake ba réunion te ake ekutana te ko na bien pesanga ntango akendaki na fion matalana matalana yango esalamaka jour moko esili aluka ye réconciliation. Akendaki kodiaboliser bana basi mpo alakisa ke ye aza bien azala bien na bato ya théâtre so na bato ya théâtre bien. On ne veut pas des hypocrites. Yo Leya oyo mwasi oyo abota na ménopause oyo. Ih, Gola. Leya oyo awanganaka na mobali oyo abotisa ye mwana oyo. Eh, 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 eh. Yagola. Mais asengeka réconciliation ye na Sila babanda depuis Simba kala basala kutu groupe ensemble. Toboyi. Toboyi po Leya nde abenga ye Theresia. Abi na Theresia asengaka Bellevue pardon te. Po babongisa te. Babongisa nini? Ye azala moto akimi. Bellevue basenge pardon. Aye akuta Therese asala théâtre. Yaya ata to oza mokolo na nga na age mokolo ya mosala mpe comptaka. Ozo comprendre? Bellevue kizengi oyo ya Bellevue oyo aya Simba akuta bato nyonso wana bazalaka. Mwa mwasi oyo nani kombo ekimi nga oyo tsoka bwana Bellevue. Liza. Akuta Liza. Doyenne. Liza omoni yo Liza. Kozanga kaka. Liza. Kozanga. Liza non nalobi na yo te Liza yo kanda ozopesa nga na oloba no ate Liza nazoya koluka mbunzu na mbunzu misu na misu Liza. Liza oza mbiyaka ya théâtre Simba. Comment okomaki ti Bellevue mosusu asimbi biso sac? Mukala. Comment okomaki ti Bellevue mosusu atindi osombele mai? Mbongo. Baokangi madesu. Non. Eloko epianga kanda. Po bomona niveau Bellevue aza na sorcellerie. Po bomona niveau aza na domination. Baleya oyo kaka oyebi kaka kosala liboko boye, kosala liboko boye na kobima na bana mike. Mais liboso ya Bellevue okende koperdre kimokolo na yo. Atia bango nde barole to balobi bameki batourne su te. Aza zoba ntango Bellevue ayaka ta bando osala théâtre te. Ntango Bellevue ayaki ta ndo osala théâtre te. Oyebi combien de personnes onga nakuta na monde ya média? Baza ebele. Baebele naleki mosika. Mais babengaka nga mpona likolo wana, bayebi ke yango nayebi kosala émission. Parce que baleya oyo lokola bayebi kosala théâtre te, yango bakitaka na makolo ya Bellevie. Ocomprendre? Ngai ntango na bandi baémission, ngai nayaka na makambo ya nalobela Ferre. Nautaka Afrique du Sud, nasali biloko na ngai na Afrique du Sud, naye nango awa, topandi, tobeti eloko ya Ferre eleki, nazongi. Mais bamikolo, j'ai bien dit, napesi exemple nanga pour que les gens comprennent bien. Nakuta bambiaka, mais ntango bambiaka babengo Yagola na yambo na émission, bayebi ke Yagola yebi oloba. Eza ndenge moko mpe baleya oyo ifeye bazela mpe Belvi abengi mpe bwaboyi mpe. Abude mpe etala kaka. Bobo. Baleya bakomba kala. Bobo, Bobo akuta Leya te, c'est là Bobo akuti Leya aboyi. Plus fort encore, olobi bolingo, mais atala ye mpe bolingo te, aboyi kaka. Donc ya te mpona otourne. Yaya, basomba ngolu te, eza na ngolu yo moko. Koleya abolole oke poto opalpite. Akutani na Karine Mokonzi. Tokutani na poto. Akokuta na Karine. Ya sa régime kuna dime mipende wana, ozonga na nduta te. Yagola. Tampo mpe longolelango apartir kuna. Te, azala mwasi kitoko. Nani oloba na songe boso? Mais bino booloba boye, Sila alimbisaka ne bato moko, asila mpo ondima na ye. Nga naza Sila te. Po Sila, eloko bino boboyaka yango ye asalaka. Boboyaki Karine ya Mado, azwi Karine ya Mado. Oyebi Sila wana aza Nzambe. Bazonga na makolo. Oyebi nombre de masumu oyo tosala, tozonga na makolo ya Nzambe. Motu mpena auti oyiba maye, Nzambe limbisa ngai, nayibi, me batelanga, nalala, nakufa te, nalamuka. Nzambe mawa ayambi yo lisusu. Sila Nzambe, finga na oye, mais soki oye koluka ye, ayambo na boboto. Eza te lokola Belvi bobebana, mais aotinda moto benga ye osenganga pardon na pia 20 $. Yo alisoko ayo Belvi, yango mo naogangela Leya babengaki Thérèse asenga pardon. Thérèse abi na kosenga pardon te, aleki na ngai na eza mabe oyo nasali ye te. Mais et puis asololaka na Thérèse ya bien, Leya Daya. Soki azalaki na besoin ya réconciliation ye na Sila, pourquoi pas asalaki yango à partir ya Kini? Hypocrite, hypocrite. Babanga Bellevue, 20 $ ozwa te. Akomelo mabele te. Ah, bongo Leya mokolo Bellevue mabele. Ah, Yagola, yo lekaka mpe ya moko Leya mokolo boye. Likolo ku koleka Leya, bamela bao mabele. Serge na Leya na ye mokolo. Serge wapi? Serge oyo, Serge. Papa Serge. Pasteur, papa. Oh, babwakeli mbasu, ana mbasu sikoyo. Ye akozwa kaka bambasu. Mpo na nini? Aza mabe. Bino tobwakelaki babaku. Bamakambo naye kota akenda kolinga kuna nde bazongisaki retour ya extraditeur. Omeye abalaki. Abala nani? Mwasi na ndako. Mariage eleka yo. Kana kini omona yango te, Belgi apesi enveloppe ya 500 $. Ah bon? La patrona. La? La patrona. Mwa mosala vie. Yagola ndimbaka ya patrona, akosomba yo mutuka yaya, akochange yo vie te. Yo ezala gratuite, koloba mingi, yo ezala gratuitement. Kotinda bato balukanga te, s'il te plaît. Na oyokaka nga te, na oyoka te, mais lobaki ngai mpona cessez le feu, mpo makambo tout ebima eza ngai ti, mpo kaka naloba eke bapesa biso biloko ya bona kuna, batomboki oyo mpo anini biso tozwaki. Mama Olive areconnaître. Te, Mama Olive areconnaître kaka Sila, areconnaître famille libota te. Mais yo Belvi, yo oreconnaître bato te ya mode oyo kutu osenga alala yo mpo akoma nkombo na yo na papier. Lelo komo okekinga kati owangana ya mode, obloquer ya mode na quel problème? Ata obloquer ya beta maboda. Basololaka ye mode, totourne na Bel Art. Basololaka te. Alina ye mode, ye mode asala maboda, aza ya liboso na nsima kimpesa oyo. Nayebi aza ya mibali ebele. Aza na mibali te, aza na basi ebele, mpo ye moko aza mobali. Te, mibali pa théâtre balala ye baza ebele. Mobali moko te ya théâtre alala Belvi, apesa Belvi mbongo. Oh. Ya ndo compare nde babord. Ah. Soki neti boko alinga bobo ezali nini? Atali mwindu, atali beauté, atali mandefu lokola tonton sa. Ayu ngaka bobo. Afuti mbongo. Afuti mbongo. Donc bam. Encore bobo alinga ketch. Monsieur propre. Monsieur propre. Mabodofele. Kasi yango yoki otinda kovo d'or. Tia whisky na eloko na kati, benga bobo aya pano amela tango ofilme ye. Bongo tosala ye invitation. Bobo pe mwana Nzambe abenga bo yo obengela nga nini oya te. Likambo oyo toyebi te zone de turbulence eza kokende wapi, tokosuka nango wapi? Yagola lelo aweli bato dossier Kimpese ya na moto abandaki discours ya Kimpese aloba te, mais yo oyo oweli bato dossier ya Kimpese oza yango wapi? Yesu alobi te, alobi te Kimpese nazali na Kimpese. Na apesaka matière. Nga mpe nazala na Kimpese. Na bengaka kuna. Na hotel ba ndola eloko wana bakendaki nga mpe babengisaka nga te. Yagola. Oh. Nga bato ya maboke moto babengisaka nga na Kimpese te. Nakendaki Kimpese, bato oyo babengisaki nga Kimpese esali mpe bango baza. Hotel oyo bango baolala nga mpe na ndola na hotel wana. Nde ozo découvrir makambo nyonso wana. Ando bonda baba ndo bonda tuka ya pardon sala nga ko. Yesu amoni kaka ayeso naoluka tosolola. Yeba daye konyata maboda. Po ya moda yanga tike. Ya moda alala ye ti na zolo. Ya Gola. Yo ozala ko vivre kaka. Ya mode. Mais sœur Belle aza mwasi kitoko, mwasi mbele baolanda ebele bo. Basi nini baolanda? Mibali baolanda. Ya théâtre. Ye na basi balingaka te, ye moto alingaka. Na mibali balingaka ye te, ye moto alingaka. Bona alinga pa Dani ye. Pa Dani ye moko. Jamais. Restaurant. Ba réseau pa Dani ya restaurant chaque jour. Na sali restaurant. Pa Dani. Jamais. Mbongo oyo adetournaka bato akataka ndambu ndambu oyo mama Olive asalaka nde asali malewa ya na restaurant eza malewa ponda limbondo mwa matembele mwa likayabo boni boye malewa malewa. Basi nde kutu baoyo olia place oyo nga na osala ye aliaka aza na malewa na restaurant te. Belleville oza na malewa oza na restaurant te. Restaurant batanga bagaga batanga ye. Mais quand c'est une bagarre, azoleka na aza bolole pour provoquer mwana ya nani. Kosisa te abolole a lesbienne. Mais abi mwana Thérèse aza lesbienne. Ebo ye mokoko ya ba lesbienne moto abala mwasi. Ya bala mwasi. Mais pourquoi ye ko s'attaquer na Thérèse te na mwana Thérèse? Kasi po alinga ya boya te. Alinga ya boya. OK. Mobali ya Sarah Tola pede abima na ba camarades ya Sabrina. Sabrina alobi yango. Sabrina alobi yango. Merci. Ayimba pede monene. Diego pede ya depuis azalaka pa héritier pede. Depuis azalaka pa héritier pede. OK. Diego apede. Ozo comprendre. Septième bagarre. Moto ayokisi bana liloba soni. Moto adestabilise pasteur Dominique Konde. Dominique Konde bato babanda otya pasteur na miniature po to bato baotuna pasteur yango nani. Baotya elongi na miniature. Likolo ya septième bagarre azala na famille ya ba lesbienne. Te leki na pale nde azala lesbienne. Baza famille lesbienne. Moto alala mangwangasa makwakala aza makwa. Makwakala. Mwasi ya mokolo wana elongi ya mabe oyo aloba. Abofinga ye trop. Makasi. Abiye bango mofinga osika mwana afingaki yo te. Afingaka neti nini? Oh, afingaki yo te. Neti nini? Bofinga Bellevue so batemisi yo na Bellevue boata niveau moko te. Bellevue aodefolo Paris makolo. Ah, ya bola. Banda awa ti Paris makolo. Oleki Bellevue. Makasi. Peyi babundela Bellevue aso mabe eh. Aza lesbienne makwakala. Ah, aza na libala te aza mobali. Ah, yebi nombre de fois Bellevue atie misapi na poto. Bellevue akenda poto kaka deux fois. Deux fois wana. Kasi sikoyo nombre de jours asalaka. Mwasi wana elongi mabe aza lokola aveugle wana. Elongi butu. Eh, makwakala oleki no nga te. Nga. Si olekaka nga. Eh, yaya. Sa émission na question na soutien. Défi. Yo osala ngo. Nga ta sikoyo. Nalongola ngo bokpa po likwanza eza te. Okosi meka nanu. Meka nanu. Ah! Ya nani zwaka mpenza bien. Romeo zwa. Mwana olakisi mabele. Yo bi likwanza eza ti kuna ti. Eh, oleki Bellevue eh. Zone de turbulence. Et puis ekweya te. Ekweya te mobota. Nabotama na 3. Ah. Naleki Bellevue makasi. Te, Bellevue abota te, azalaki sita. Baokende kocubaka etonga matidi kuna na poto ya miso abota. Mpo ye mpe monene makasi mona. Mobali aza naye abotaka te. Nani? Mobali ne moko bo azalaka na ye. Mobali nani? Mobali moko bo azalaka na Bellevue. Komona ye. Ando pa Dani, makambo eza. Mamu nini? Panzaka, tokende te. Mamu nini su? Lobi. Mais yagola panzaka makambo yango to mobali yango nani? Boyeba ye na nde jour awa. Toyebe nani? Bokoyeba ye. Nayebisa bino, papa Dani aza marié légalement. Te, abala mpe Bellevue. Abala ye te. Bellevue akende na mabala, bato kota akende olata bilamba ya saleté na basandale ya 10 $. Bongo ya ye, bongo ya ye libala esama ye wapi? Mais na fene libala Coquette, Bellevue aya na alliance, yo omona yango te? Yaya, na Kinshasa basi nyonso bomona balata baalliance, babala bango te. Ezaki okutani na marié ya bato aka na alliance, loko obimaka na ye mpe tikisa mpe mpo bamona bino couple, po esala soni te. So boke efanda. Ah. Oui. Yagola, nazoyeba te tozokende wapi. Bellevue babala ye te. Eza même confirmé, barevi abi bango bakenda libala. Moi, j'ai reçu barevi, barevi a confirmé ayi bakenda libala, mais tika batelefone. Te, babala ye te. Barezi, tika lokuta. Babala ye te. Famille na bango ya babellevue nde esengaki bayokaka kaka papa Dani, bamona ye. Le jour où Bellevue aofongola malewa na ye, nde ayaki na papa Dani, esali mpe lokwa mbamo prédote. Jour ya inauguration na bainaugure libala na mpana nini? Oh. Na restaurant. Oh. Ok. Babala ye wapi? Bongo baobalanga, pourquoi fo na bomba? Mobala ya bato. Mobali ya bato te, affronte mpo affronte deya mwasi nini olingi mobali na ye babala yo. Eyaya, oyebi mobali libala ya deuxième bureau, bamatisa yango makasi mpo mbanda azwa attention. Yo bombi pourquoi? Moyibi. Zone de turbulence yaki moyibi econtinue kaka, bazoyibaka se koyiba. Mais ya Gola, lelo tozoyoka eza bato ebele baconfirme yango, même bango mona ngambo na bango baconfirme koloba ke Dati azalaka mwasi ya Bellevue. Te, epela moto. C'est-à-dire? Ala na Dati. Ya solo wana? Alala Dati, mwa bato ata oyo akeyo, oyo bauti okabo komona ezokimaka mingi. Liza. Alinga mpe Liza te. Eloko nini bato balembaka te? Nalembi na ngai na baye mpo anika bamelaka nga mabele te. Bebe okoma mbwato nini? Alembi na ye, moto akosa te ke oyo babengani ye nde alembi, alembi na ye, libele na echauffe, aboyi. Ah, Liza moto abandaki lesbienne kala, nde toyokaka. Oh, babi depuis Simba. Toboyi te, depuis Simba on assume. Mais un mosusu kuna bando osali na bapeni électrique to concombre, koto oka alembola lembola lembola oyo okatanga historiste boni boye. Yekola na plutôt question oyo eza question oyo elobamaka mingi. Yo oza du domaine, okorépondre yango. Lelo tokoki kotraite groupe Simba parmi bagroupe nyonso ya théâtre ya Kini, ya Congo, ke groupe Simba ezali groupe oyo lesbienne evandi makasi na kati, et puis place ebanda, ah? Je confirme. Yagola. Je confirme. Groupe Simba. Natali caméra, je confirme. Nayebi bafille ebele ya groupe Simba oyo baba balesbienne. Ebanda kala. Nayaka oyeba bango so bien ntango maashako akufaka. Ok. Omode batya na misapi na couloir wana. Surtout na matanga bayebalali. Ezalaki oke esuba boye de, oke esuba boye de, oke esuba boye de, et puis batambola mitakala ebele. Kende kote Serge abanda kopetinga mpona lia yo wasi tata na nika te. Atuto libumu. Mpo olianga libumu makasi, mpo libumu ezanga tendresse boye. Mais na kilesbienne ndenge régnaka wana na kati ya groupe Simba, on doit condamner le président Elombe ou tokokondamne bana oyo baza na kati ya groupe Simba? Tolinga question moko ya malamu. Merci. Na kati ya Simba, soki oyeba nzaka sali te, otourne te. Bafandi so mopanzi. Soki oye na lipapa sali te, otourne te, bafandi so mopanzi. Soki oza na suki sali te, otourne te, bafandi so mopanzi. Nalingaka nayeba président Elombe, je regarde caméra, papa, naza mwana na yo oyo naya koluka yo pour parler d'autre chose ya makambo ya théâtre, ke papa, mpo na nini boye abcz par rapport ya boye? Nakondana ye mo président. Si seulement ozoboya baleka na manzaka saleté, pourquoi ozopermettre bafille oyo baza na kati, baza balesbienne, ozopermettre bango basala baoyokisa soni? Une raison plus fort osila aboyaka, natiki Simba. Bobisile moto makambo yango. Eh, Sila abenga ye ndumba, Sila. Bababebisi bamishu balinda yo te yango te. Mwasi ya bato, mishu ya mwasi ya bato. Bana mibali na bango onga ayebi. Na SB lesbienne aza te. Na SB, je parle de SB. Il y a le marié, les mamans pasteurs, na vie normale, les mariés, bamama pasteur, bato les responsables. Omoni na SB tout lesbienne aza te. C'est pas mpona abakoka, lesbienne aza te. So nga nanga siko na famille bota natangelo bakongo. Baza ya liboso. Lea. Ya mibale. Bijou la reine. Le aza yo mofingili ya mwasi mobaya baya mikie. Ya ba otunanga bakombo, tikanga na mpe yo bakombo. Bijou la reine ya misato. Bellevie ye moko. Quatrième. Mochopi. Cinquième. Linda. Sixième. Noko. Otangi Linda ti. Kana tangi. Te, Linda afeme libota te, Linda aza baku. Te, oyo awuti olongwa. Liza. Liza. Mirma. Demer. Milo. Ah. Mamilo mokolo bongo batokaki kuna mobala bato na hotel. Trafic d'influence lele. Bibala mamilo batokaki na mobala bato na hotel. Yagola mamilo. Akomi zo baotaka oh. Bakaki na hotel na fakal. Oh. Fakal. Yaya, fakal. Hotel le plus moins cher. Fakal, 10 $. Fakal. Babi commissionnaire baboseka. Fakal. Yo mokolo na hotel mugoni. Na hotel. Nakela nani? Nota gaye Neftali. Fakal. Milo. Akomi zo baotaka. Mobala ya bato mpe. Mokolo mobali na rage abeka yo mama oyo, yo mama oyo. Milo akoma otema liboso ya fakal neti abomba komba fakal emonana te. Esko ye mokuse, fakal siko likolo emonana. Okanda soni ya libeleno te. Na libula yango te. Lokola ndikila ya ndimosi. Mais babi comme théâtre ebebi. Mamoseka, eh? Mamoseka nde commissionnaire apesaki mobali wana. Mobali yango aza voisin Mamoseka. Mobali yango aza voisin Mamoseka. Nayebi mpe mobali yango. Kasi bovanda na bango, oyebi, yo oyebi lisolo oyo nalobaki na eza Miss Lolo Yagola ayebi histoire po yo ovanda na bango lopangu moko. Ezali nango kaka maboda apesaki kaka nia te maboda ndenge nabongisa place wana. Eza te ke Moseka moto apesi ye mobali. Ye ayaka pa Moseka. Asepeli na garçon. Mama Moseka sikoyo moto ayebi garçon abe ah, na motu nanga mo boye asepeli na yo. Nani kingai? Ok, problème eza te, babengisa ngai. Nakobengisa na rendez-vous mbamo naza na fakane na ozela o. Garçon mpo aye fakane, nzoka te mwasi akolanda derrière, derrière, derrière. Mamilo mama nkolo boye lokwa Milo. Komesa daye na bino na vie ya kilele. Bokokemeka pa bajeune garçon baa na basi na bango. Eh non. Milo. Na faka. Oyebi ntango nakomaki wana. Yagola bisiki. Ntango nakomaki nga, ntango babengaki bakangi mino na hotel. Ondimaki. Hotel. Nini? Fakano wana. Oh, Viviane, fakali na bon marché yaka mbangu. Bon marché, fakali. Fakali na bon marché côté nini? Explique. Okende bokuti événement saka yo moto abita bamida, yo moto apesi bamida matière. Mida kutu aole oyoki te na émission ya biyago na makambo fongwa mani. Ah. Milo, garçon wana amosaba mamoseka. Moseka, moseka. Oa mokambi na eglise okendaka, otangaka mabonza. Tika oloba boye. Otikalaka na ba seances de prière, tika okaba mibali ya batu. Soki bakabi mobali ya mwana na yo, osepela te. Alors tika kozwa pe mobali ya mwana batu okaba ye pa mutu. Tokomi biso na suka, nazwa te ebele te wana bato ebele, donc moyen ozwa te ebele. Likambo hotel pakalo na eboma. Merci beaucoup. Eloko na eboma wana hotel pakalo eza te. Na préféré ou milo balala na pakal que na hotel oyo balala Bellevue na Kimpese. Ah, bobetaki ya VIP. VIP. VIP, mais baolalo basimbisi yo boye. Ye balingaka position yango. Eh, ya moda abetaki ye. Ya gola. Ya moda asimbisaki ye mesa te, ya moda atikali touche par terre. Sa makambo. Mpona nakoma kombo na ofele te. Mpona koma lesimba na se epai. Sa makambo. Aekitisa mabolongo. Akitisi. Bevi na nsima awa ya baninga ezala pembe. Yo fifi mwindu bondeni. Ah, mais aza chocolat. Bordeaux. A chocolat, yo ni chocolat. Yo ba yo ta. Chocolat yango wana. Ah, ngai aza chocolat. Tala libolongo chocolat. Tala misapi chocolat. Ngai nde kote kuna, ngai nde. Yo kutu wa monene mpe tala. Propre. Mais ntango ozozonga kuna. Eh, bale ya nzoto makasi. Pule. Nino naleya ko. Nde apesanga kanda mpo abengaki Therese asenga Bellevue pardon na ndenge nini? Na ndenge babenga baza ebele. Na ndenge ba Marie Jeanne mpe babebe badémarre mpe Therese, bato baza ebele okamaka Teddy. Marie Jeanne bolole, mobali na ye Tridon akomata. Tridon wapi? Tridon Mobutu. Tridon asala théâtre. Bruno. Yango bakombo ozotenga ebele, keba oyo nde Tridon ya théâtre pamba. Po Bruno, po Tridon aza mwasi mpe ya komi. Ah, yakola te tokata émission. Tridon Mobutu. Tridon aza na mwasi ne ya théâtre. Tridon. Zela. Tridon. Tala. Nalingi kotonga te, etali ngai te, ebakata yeba lelo ke. Nga telemi, nga zelanga na telema yaya. Ebakata bacouleur omoni mama oyo mokolo oyo nazototanga koma ya Marie Jeanne. Marie Jeanne bolole abeta yo bolo ngonga, etali ngai te. Yogola. Etali ngai te, etali ngai te. Marie Jeanne bolole, yo omoni Tridon, nakobimisa matière nyonso ntina hotel oyo bolalaka. Tiele na se, ye asengai bongo te, nalobi nde kaka lokwa mwasi na ye aopinga Theresia nakosimba. Ese abima na Marie Jeanne? Abimaka na ye. Bato bomoni mwasi oyo te. Babimaka na ye nini yango nayesa bino bopinga boyokoko na se, omoni alinga naloba makambo te, tikanga a mobali ebakata, mais ye ayibaka na ye ya mwasi ya moyibi. Moto aya kutu kofuta 300 $ apa Lekechu po alala ye, en même temps bobenga Lekechu pede. Sikoyo oyaki opesi aoleka mpo nadefisaki ye, nde odefisaki ye te, bakoluka maboda. Mais Gola, oyo ozomatisa kutu nyonso na miniature, eyebi koosali baréputation ya bato mabe. Navali na odéstabiliser bato ebele, basimbi mama Olive. Boye te. Basimbi mama Olive. Neti Bellevue wana ndeko na yo mwasi. Na ndeni. Tiela ye na se. Na otya na se te. Ebika yo na miniti oyo moto osimba actualité, boma yango. Na oboma te, nakoboma te. Baoyo nanu naleki na bachaine na bino te, boya, makambo eza awa. Nakomi na Tridon. Nakomi na Tridon. Ya Gola, Tridon abima na Bellevue te? Nani? Tridon na liste ya Bellevue aza te. Tridon aza mobali ya bato ya Ebakata bacouleur. Pardon, ah Nzambe na ngai, ya Gola. Aza mobali ya Ebakata bacouleur, ozo comprendre? Mama Ebakata na biso abakuka, ye nde mokolo mobali. Sikoyo mokolo oyo asalaka na famille libota oyo nde akendaka kobima na Tridon na moyibi Tridon Mobutu. Je peux pas continuer cette émission. Merci na bato nyonso. Merci na baabonnés na ngai. Opesa mbote. Opesa mbote. Tridon Mobutu, je te salue. Yagola, s'il te plaît, Yagola. Zalaka wana. Aza te mosusu na mpe na bavie na ye en dehors. Mwasi mobali ya Ebakata. Koloba bongo te, yo confirme, yo moni mpe bango bazala. Merci beaucoup, tokutana la prochaine, bye bye.